likambo oyo lobi na nga wana ya délivrance nayebi te bozolukaka nzambe bisika nyonso bokokotoko likambo na nzambe nayebi te nzambe yango bino bokomisi ye nani o si ye ali nzambe ade na likolo kuna nzambe asa apesa bino makoki nyonso yo yali na mboka mwasi akufi balingi basala okutime yo lobi te yo be nzambe ye wana moto asa kutime te nzambe oyo ozoloba wana ye wana moto asa kutime te sikoyo yongoli mangbanja nona makolo inde loka Mefiboshete na Biblia akenda komona Davidi epai na ngai nde yo ye po kende koluka délivrance yango koluka wapi na mboka kuna balingi nano basala onano oyetie kutime yo boy tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube Edo Kaungu TV moko partout panza sango pe kotikala nsima te o yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube Edo Kaungu télévision oza deja ya kosepela osalishwa malamu panza sango kobanga teo mokili mobimba bayeba numero 1 na bateatre ya banzonzi Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube okopesanga raison partout panza sango pe kotikala nsima teo ye la vision s'abonne na chaîne ye elengi ya YouTube Edo Kaungu TV naikopesa yo mafuta ya dalingi naikopesa yo esengo ya dalingi naikopesa yo kimia ya dalingi zongisela ye kanda zongisela ye motema motomoto zongisela ye impolitesse zongisela ye impolitesse dalingi okozanga kimia na libala na yo dalingi okozala na kimia te na libala na yo esalami na kati na ndako na libala moto na moto esengo ya lite koswa na mikolo nyonso okoyina mobali okosepela na ye te okotikala bongo vi na yo mobimba na ye kotika yo awa yo kangani Lalene huyo leki bangu nyoso huyo binisaka mukile huyo kokisaka bapusa ya batu dinga kafuaitili kuzwa fuaitili dinga kadibala kuzwa dibala dinga kambongo kuzwa mbongo yobe mtu sipilaka na bavi kuzwa vi musika handimi kuzala na yo hibande ya vina ye esuka ya vina ye akabi yangu na mabuku na yo azui huya ye fulwi haye kukabila yo usala na uyu yo dingi abaki simaluba ya kilu waza musali na yo pambula ye kukisa pusa mutema na ye huyo zanga ki ipesa mila ye merci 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 merci
petit chéri. Hein? Ma pauvre na héros le camion. Tu me dis bête. Hein? Je pour ça ma petite etikanga te chérie. Attends pour ma kembeza pour la congé na Afrique. D'abord je l'ai bon avocat. Même so chérie. Ni pas la poko linga et puis que etikanga la posa. Malgré ma kembeza en cuisine pour la kalinga déjà na poisson. Pour faire aller la rali pas na. J'ai une bonne nouvelle chérie. Ah bon? Ah bien sûr. Chérie me vend de Hein? Je suis chez moi. Ouais. Attends la télémélie, qu'est-ce que ça fait? Ça fait rien. Ah. Attends la il n'y a pas de ça fait. Attends pour ça le mouké la vanga la mpandi non. Attends la mémie. Là non hein. D'abord mon père kota. Aïe. Quelle bonne nouvelle. Chérie, vous avez un bon pour expression dans ce linga et puis singa sengo mon qui sur le linga te mais puis singa déjà sengo comme on a yo vous avez été bien il meurt nous a bien au continent sengo donc on a pas nazu sengo bien na sala qui ba cours locaux na niveau musala on aussi ça qui a maintenant va retenir 5 personnes. Ouais. Donc, continuer, on a des bandes d'Amboka. Donc, je suis parmi. Comme on a un tami balé. Ah bon? Oui. Donc, toi, la droit d'abord, il y a frais de mission parce que tu as malgré ça, cours, mais tu es dans le cadre de Moussala. Tu as frais de mission. En plus, on a ce compte comme foot à sous monde. Wow. Mais chérie, peut-être que j'espère non tika la thé hein. Non, au tika les hommes ça non. Hein, tu es de Belgique, tu es Suisse. Quoi? Suisse, tu es ceux qui sont à Paris. Belgique. Bien sûr. Nzambowe asunga ba via bateau. Nzambozo biloko ezangi tina pesa motina. Chérie, okende Belgique pour 2 semaines kaka. Pour ma formation. Oui. Eh maman nangaye poto kuna ebate un jour na vu que biso pe mobile nanga pa na ko beta pe tolo mobile nanga ke photo mama nzambo ya ba réponse ya makamba minende papa na ebite na pesa nzambe nini ale nangayi mobile nanga na ebite na pesa nzambe nini tanzambe ndako mofuto na kimia nyonso pour que vous formation bon tu dois que formation libanda mboka okuto imaginer ta teke un jour to mambo eko komela biso comme ça j'en profite non et puis que Rit qui est là botaki ah bon ah botimona kitoko Olivia Louvati. Oh là là. Donc on profiter là qui est Natal et puis en tout cas ndé bozala surprise. Ah bon? Oui. Ou ça la bango surprise mon. Ouais, non ça va surprise. Chérie comme ça tu profiter, on s'appelle comment na yo hein. Oui, nebi ke kuna na Belgique nani na okuta nsope na copine de tanga na Fanny Katako. Yaza na Belgique. On Fanny na Belgique? Fanny Katako na Belgique. Et ça la fait bien. Comme ça, il y a pas eu de la Belgique, ça sera 5 jours. Hein. 5 jours? Ouais. Mais alors, bah, jour, faut bien nous a dit. Non, jour 1000, on est en France. La Belgique aura 5 jours. Mais chérie, profitons mon abango quand même. Bien sûr, parce que la Belgique aura 2 séances. Donc, ça dans 2 jours. Après 3 jours, on aura un repos pour la visite. Après, tu es France. Hé, Zambelangai! Zambe! Ah non, évité. Je te dis un jour. 3 jours, on aura un jour à visite dans la Belgique. Mais, Tammy, tu es en France. Ok. Il y a un endroit qui est sérieux. Mon photo, Nzela, bakanga on a te plus partir là au Karamoté. Tu okenda, comment on a okende boy? Yo pour ya. Ah non, dis-moi non. Yo pour ya. Hein? Tant au coma on attend la bozonga na osala tout. Yo kei. Waouh, en tout cas. Moi pas aussi. Chérie, on a plaisir à message au ma casse donc. Ma plaisir, n'a pas sur ma part. Oui. Non, poisson dans ma kemba. Non, ngapi, vous avez mangé dans la banane, li pas l'avocat là, ok. Oui, tu as même. Vous n'avez pas PJ, hein. Après, na yena ni. D'accord, chérie. Mamisa. Yana. Tu es très belle.
Merci chérie. Mami Samboka nini yo lingo kumbanga. Chérie Babi, na passeport ba komi nini. La kisanga na tanga visa. Non mais mon partout chérie, partout ligne. Non mais maman. Nazana. Donc raté mon année. Je t'aime, na bon c'est le nom Coria. Même ça parle ya non. Chérie. Quoi? Bon maman, on se fait pas. Zana déposé non. Ou bien il oli polia. On laisse où il en tout cas, si vous trouvez un peu, peut-être on va requin. On va te remarquer. Si quand on a comme un musique non, non, musique non bon. On a comme musique non parce que vous voyez je non moi niveau non kokana na puissance na hote. Na pesa na benga ta moi sina ipsai. Ta mo de la paix. Eh, c'est de pata. C'est ta pata non paix maté. Non paix maté. Il balé les boloko. Eh, sia. Nakuna lingana nga bongote. Na lingana te po papa na mama na botanga. Batika jamais ko banga to likolo. Eh, ndena iya awa na ko linga pete banga na to likolo. Loba na nga lokwa batumi bale ba solo la. Ko kena ngate kwa nyama mi bale na kata zamba ba ondongwana. Poto kende ka bongo kitoko. Darling, yono kanza ke yono za mo bali nga na za mwasi. Na za mo umbulote. OK? Na mo umbulote. Obi bali ba lekio bazali o baba pesa na to bien. Mi bali o ba lekinga bazali. Eh, tayo. Babala yo te darling. Soki mi bali ba lekinga bazali babala yo te. Bataka ba se mo les. Na bala yo. Bataka ba se mo les. Oh. Oui. Darling. Oh, n'importe quoi. Moi na ba ne ko ba ngalinga na bongo yo kuma olobela nga boy darling. Na on loba pour au pessinga ça n'est de trop. Serge, OK? Ngando ba nga sambu te. Comment on comme tout ça ivre. Le comme meli loko meli mela so il y a le nyose quoi il va retomber sur moi. Bonico Serge, et ça dit tu es malade. Toi si tu es malade. Non bétal. Serge, ton baby c'est bon sandako. Si tu oses me gifler. Ce qu'on meki Serge, non c'est pélisso. Non sans le plaisir à ma casse. Oh moi si mon femme marie monte salam au balnaï. Ose. Monsieur, vas-y. Modèle non pételo. Serge non péto sérieusement. Aux autres temps on va confiter ou le co bambanga. Non on peut être esquiver le coffre non te pour non peso temps en atte. Non bétaillot sérieusement. Eh taillot. Au boniko qui va vraiment faire gaffe. Eh, surtout quand mon bal est tombé, ose, meka. To sepe sana awa Teresa. Serge non salo eloko oka moi. Vas-y, meka. Nabi meka. Serge, n'importe quoi. Tayo. Tayo, mon bal sans valeur, 100 kilos. Tiens. Nga maso na simbio yo son sa te loko moko yo. Yo dans yo son sa te loko moko. Non, salo eloko moko. Yo sa Serge, on te a coupé maté. Non, beto clé bois moko. Serge, na paiement et qui n'est pas moko. Au plané. Na mon sous bêtise et c'est répété. Na yo kasu na mona. Serge, et ça grave. Tangawisi na cheke tangawisi na mayo otelinga tangawisi wapi mama tala tomate na matungulu ngobe yo simbi tangawisi te ngana za kama moto akana na kotika kolamba na bino makambo za ngate makambo ko sanga ndenge nini yo yebinga soki tangawisi ezali na tangawisi ale likambo nini poni boko buka kama kongo likambo tante naza kolamba mbanga na soso nalingi nasala lelo nalingi nasala différence ya misoni mibale nakolia soso mopandi ya gauche mbanga na lela droite
moi aussi vraiment. D'ailleurs, il a ça la gemme pour la monnaie qui n'a pas fait la mission de Miba, il a eu qu'à Parce que ouais, Bimbanga, oh Mbanga. Oh, Mbanga, la sinate sauce, tomate et sauce. Ça va finir, on a eu moi pour comment t'as zipa mazipawa na mabiloko ebele te na lopango naliaka na ndako nani nani amonanga na sani nakenda kosenga te na kufi nzala boni boye ko ekonomi ya nini ntango na kokufa ekonomi etika yo tika kodondoa nango sie ata pata ngai ekonomi zero ekonomi na ngai nde makemba to nakolia kwanga nini nalingi na yoka na estoma pasi ndenge kwanga eswaka na estoma lelo na yoka makemba ngai ndi ata makemba asombela makemba te na gele pala oza kobanga mamisa abeta yo ebitala mozi jour na yaki alipoki oselenga ya mpose non nayebi na ndako nakolia te mamisa apanza na oni bongaki abenganga tu mais nautepa tata mwasi nalepa tata mwasi tozalaki wana na alvaro mwanza na ya idoka umu akabenga ye idoka umu tovanda na biso matata mosi ati biso liboke tole abosiko ya edo alobaki nini abengi nani papa koko tuka di vilako atie video non. Bon, tata mwasi na yeto sola mona. Tika biso. Nozala bima na yo. Mbala liboso bima bando botama. Yo so bima pola na yo. Bima na yo. Kama ko la kesa wana. Obimaka deja bima. Ola kakaka. Maloba malaba nyuso la video la kila kama besham ya le fulu bana tantine. Alma témoin la kele o mabele lo aussi o mesana ko promotion pola aussi o beba bima na yo. Ba ya le ngwana. Bon wala yebitere yo pola. Sala ale matuma. Ba sala zo ko jeune fille asi kandenge baninga bazali. Ayebi so beba o pola obimisa ba kusu. Kokotuka kadivilako. Alo kokotuka kadivilako. Naza kuyoka yo. Yuza kusalanga mabe uzaka kokuya lelo kuya lobi tate do deja yebisa kingaike mama manchoni tuzawa na kini grâce à Zali na tinda ye guys yaka koko tu azawa na telefone aza kubenga yo ye tuka di villa hey, yanswa. Allô Coco. Madana ndako. Usukubengela kula pepe bu. Maza Coco. Oui, Coco tuka di villa. Toza ambito moi bien papa, bampia kaka. Abi otinga. Ça va kasi. Adele squad. Code to adresse. Donc Azawa? Oh, Coco tuka di villa kozawa? Ah bon? La face. Après ça, laisse sa face. Na yebete. Bozana Alex? Ok. Alexis Nzanza. Aya yete. Maïsa nga otindela nga Babylone ngai. Ça va Coco tuka tinda ka sa adresse no ya ku ka siko po dana sukole pe na bonga mais donc to tinda adresse siko ka moto show tongo yebise sukula ka sukula tongo tamo se sana sukula tongo mama sa sukula tongo d'accord na donc le tamo ya ba minute vous à WhatsApp c'est ça la minute oh boto tuza kusulula zo kutama mais wa tindelo mbongo zo akite yuza kusulula mabe mona mwasa sulula kaboite guys sikusulula na kutunza telefoni tandese zake yaka na kicha swakite yakuzala ka lobo tuzala ka mwasi tata mwasi nayebi ke ngai na bombela ko likambo te papa akufaki encadre ngai ti lo na komi na niveau na aussi il y a un problème
yo okozanga koyeba ngai nde base na moto mosusu ate ngai nde base oyo balobi yoka base ngai nde base oza papa tata tobengaka tata mwasi oza papa na ngai donc leki ya papa na ngai na bando osala bacour moko na mosala maintenant ezali bacour moko ifo tokende ngo libanda mboka maintenant baretenir 5 personnes parmi 5 personnes wana ngai deuxième personne nzambe azwa lokumu losambo na ngai eke na se ya libanga te mai ya kitsuka te losambo emati tokende okontinue yango na libanda mboka tia kuna nde bakopesa biso badiplôme ozomata tanda ozonga awa promotion emati omati avion oke libanda ya mboka botangi lisusu bakabati badiplôme bapesi nsima ntango kozonga bamatisi lisusu grade okoma DG na nkombo na yesu okokoma DG tokende France Belgique, Suisse. Oui. Soki nakuta na mindele. Ale mwana na ngai nzamba pambola yo. Ngai butu moi mabolongo. Ndeko koma shonere sala ngai. Yo za sura biso likamto mono siliki we. Ngate mwali kaka na sangsaka na kolela. Mwana ndeko na ngai nde tata. Ozala famille ya mama te. Tango tata na bino akufi bayebisi mama na mama bikamata mwana na yo kenene ngana kozwa mikumba te tata mwasi na de la passe yenga lobi likambo te mokolongo bitumba ngana famille mama na bino na kamacho na kangelo mokongo ngana na yo na mokongo famille mama no ngana bango na makofu naza ko protéger yo kako kwea te na beti bango tina kamacho yo na ndenge to yaki kufanda ti ko bi mokolo nzamba zo lokumu kasi boko kene mokolo ni ba démarche bandi déjà donc aussi on peut ma photo passeport passeport nazala te bafoto po basengaka yaka na foto passeport mine moko batia na nini entreprise mosala nde osala démarche nyonso tu donc boyena biso kaka bavisa tomatia avion tokende poso ya nsima poso ya nsima tobanda pete na okende mais pesa so mbongo kasi bapesaka frais de mission avant tokende bapesa so frais de mission biloko kozika bakopesa frais de mission pesa so frais de mission so tokende na kota mosala kuna biso to atokende ta tosilisi ta bapesa so badiplôme bapesa lisusu mbongo lisusu wana okosomba ta lopango longa na ndako kofutela somba lopango na yo moko soki olingi okende oyebisinga nasaleli yo pondu nasaleli yo mwa mayebo mwa mbinzi okumemi mwa koli una kolamba yango libela soki okomi kuna osakaka koshofe mamisa bongi mamisa sikoyo pembe ekozonga ye lokola métise akomaka pembe ya konzuluka poso nzambe azwa lokumu ale bapesi bino avance non bapesi avance te nazoyepa tata mwasi nanga naoya maboko pamba te ale nzambe na ngai nazangi makambo ya koloba nazangi makambo ya koloba nakoloba nini nzambe apambola yo nzambe apesa yo bomoi molai nzambe azala na yo omoi ndenge bokokende wana moto akoleka yo azali te yo nde likonzi yango nde losambo na ngai butu moi nzambe apambola yo osimba yikibo wana ozongisi osimbi ozongisi oliotango wapi uzokuyeba nani kusulula guys uza mwana mwasi nene uzokumona mokiliza compliqué guys mutu mosusu akoki kosepela na yo kaka na folfone kaka ndenge uza kosulula na folfone ko na folfone wana ndenge uza koluba mutu mosusu nasepelaka nelubelaka mais soki yo uza koluba malamu te kaka nde eza koko mutu eza kuku te eza kumbu na ye fuyiba ndenge nini koki kosuprime yango esiprime ndeni kasi na koluba kuyiko kubenga mutu fuyiba ndenge nini na obongisa yeba madana bongi na benga ebi moni bana mibali uza kulandalanda awa na butu ngana za kusepela te
uyu byakuta kyapesinga mbuti na ndima kikaka mena yebike funa fuandisa yuna sulula nayo uzala polise te ukufeli tata ukufeli mama uzokufani pai uyu abenga mitata mwasi ifukuluka ukene na vina yu malembe yaya uzwa ya bien kuleka uyu ya kilobi na mbutu ngokuza kulukisa kuyeba na te uyu uzwa kilibusu isimbi te kuki kupema te kubandi kukotisa lisusu ayeki kupesa bol lisusu alobi na mbutu puna nini yukanisi lukula bapala bakufi nyonso ya yu ekufi nga yoyo si famille ya mama na yo bengati bakatanga makulu na bazilete tikila biso mwana ndeku na biso mubimba ndeku na biso kalbite na kutika te po oyo kutazalaki ya bino vimalamu bulakisi ezali te bubumisi ye libala mubali ake na ngambu ye na ngambu mbali akufi ye pe asalimi na ye kukufa na maladi eumuni na bunda na makasinga lbe makila nanga na kukutika te ndena yaka na yo gasi auza kuzanga ya kugia te uza kuzanga ya kulata te usuki uzangi ya kulata na bengi bakuzini na yo na kutu kuna lili debo mosa papa siale businga na rubitindela leki no gasi ya kulata iza kulia ya kudia ubimisaka safa te luku nuza kukende kulandalanda na mibali uyisimba kiti simbi te azoki kutufaltilewa luku mungu asali na faltile zali kumikukutisela lisusu mususu nadingi mungu te fuanda kimya sambila kama kaso muninga mamnani tata mosi ndengi naza mosa lusambu nga mubali kufikala ngayunda sana makira na nsutu nalobi nadingi nanga mubali te po bino ndebuza boy bukusunga ngai yanya mabunde ilukugala za kubeta sete mabunde lizanga kate tangu nyoso ata ukene yo igize za kama mutema mtu sokufanina ndako wana salima bunde muta kutangwa zate yoki fuzala na kimya uzamosiki tuku kutula te yoki uzapepe menanga kutula te fanda kimya kama si na conseil ukanza te soki nga na ye na mwa mobali nga na age wanga dapat nga na kotolinga na mobali mo escro te tonalinga voyu te tonalinga wana bazalaki lesko moto azwa faliti asala nango loko te eza nango etangamaki azani mobali na ngai te so azalaki yanga alinga abalanga ocomprendre nada mokolo nakoki ovandaka bo te oui bien sûr na prier nzambe asunga biso apesa ye makoki tobalana mais oyo wana etangama ende yanga te so etangama yanga linga yo osisa mamina libala kokatisa te nde naovanda boye non naza presse te nanga presse te nayebi ke naobala na mwa mwasi olobi aifona soki mpo munu kangami uyebisi ngai ngai nasalisaka basi mosusu mokaka ya ngamu kokangama nde sindeni nzamona mwasi uyebi kokangama te na comprendre mbala nsima sala nokizwa desi Allô? Oui? Oh là là, camarade de moi, mon ami, de tous les temps, de tous les jours. Waouh! Naza bien? Oui, Naza bien, et Naza bien. Non, on a juste là, baso bosoye na koko tuka divina ko. Oui, alors qui a benga yo pour apesa yo ba directive mon boye. Na yebi ke koko tuka divina ko za anakini. Mais après que benga yo comme ça yo so yo récupérer ba biloko ngo comme ça yo senga ngo otinga kana minti. Na agence. Pois a bakoli mo bo faka yelanga abosana kiango d'accord. Na so wana na mutate mi boso na nga On se relance après. D'accord. Mutate mi boso to na mobali na. Ozanyama. Tozanzete. Oh. Fona tanga kombo. Eza question d'éducation. O ça il va ndakala. Une éducation meilleure. Osa ila manda karo kani nyoka na tomati ngoma sabi nani alo nauti
Papa, c'est comme si nous tournons comme ça dans le sens mon sous. Donc quand on a vendu dans non ça m'a ramené on tchatché na téléphone, naza na idée que son assistant na qui na salon, ba arranger ba maquiller nga, pour na soirée mon ya copine ngai, donc il fait anniversaire ninga mako, après yo ça mani na kende na somba, donc na bandi na kelo ko luka somba na ndakala, pour na ndako zati. Na luki ba tomate, na longo na zongi, na ekokota na cuisine na mulungi oyo, na bandi ko lambela oyo lia oya munene. Ah, tout sungana ko s'il te plaît. Tout sungana papa na salioni. Na ebo na ngonga otoza na bomilionani. Yo mo kosa maboko te. Te dimo kozo e bosono, le quoi ozo e bosono maboko katana makole katana, moi okende ko soma blo no akota kusino lamba te, ko lambeza te. Papa, ça la pratique makambo ko na homme. Naya kutandakala. So na ebwe na kutandakala. Loko ni mto ki loko ba soda. Donc loko na camp militaire. Na epsio. OK, on verra. Et puis ndakala on trouve quand les vendit ko la table na se panzani ndo kutango. Darling. Mato ezoloka. Misu te mteoka. Ozo insister pour que tu na fixo misu. Mato ezoloka. Soko moni esimbate. La voix est libre. La voix est libre. Oh. Monsieur. La voix est libre. Yo be so moni kezo simbate. Pourquoi ça donne on voit qu'il banda c'est tout. Ah. Oui. Il y a un besoin en besoin. Mais Cassit, parce que tu m'as dit qu'il y a un besoin en besoin. Il y a un besoin donc n'a pas sablo on banda. Je suis aussi prête. OK. Là on sablo on banda. Nanda cool. Ezala mukolonga na otika mbongwa. Nanda cool. Mais non, le liet. Ndeke kuta lona te. C'est bon. Ndeke lona te place à Rosa bilanga na mona te malia ka chaque jour. Et okodia na kindumba. Okodia na nina kindumba. Non, liaka na kata ndako. Okodia na kindumba. Parce que yeli makambo osala na téléphone na yo osala na solo l'air yo osala ba dozala ngo osala bango na solo. Attends tu verras. C'est là. Ndumba molaso. Eloko osala ngo. Yo mo la bula. On a la meka na kochuba na kola kingodi ngodi meka na ko tester ba kingodi na yo c'est ça ma bajette c'est ça ma bajette quand tu sors on pas fourchette on s'y a ndumba zelo bolola mobali bololé et tout là yo ko bololé c'est ça bololé et tout là nous sommes bon on bololé oyoki meka et tout là si ta bolola mobali keko olamba le ndo zwimbo no olamba na kuzina koti pe na toki do na lié na ko total si mandako makambo lamba za sute na lamba te so lamba te to lia malewa. Ça va nerf. Pour le voile, pesa melingai. Pour le voile, pesa melingai. Allez, na pour le voile pesa melingai. Na maluba ya tata mwasi na yudela pe. Na benzi yo. Na dwimo di mona yo. Na vwi musala. Bomo ya mwasi na yo. Di bala na bino.
nakangi yango musala na yo nakangi yango sante na yo nakangi yango nyonso kusala moko te kusimba bakomuna yo bakusepela na dossier ukutika kukangela moko te nazwi nyonso ya yo kamata pouvoir epesa meringayo pouvoir epesa meringayo libanga uyu nde ndaku na yo ale kufwandawa manisa kukufwandawa misala na bino ikufwandawa nyonso ya bino ikuzalawa nasadi banga préparé, tu as déjà le compte dans la liste. Et comment tu as eu sur eh papa, allez, au moins la vie sur les caméras quand même. Oh c'est défoulé, hein? C'est la vie. Chérie, comment ce sera la solution? Qui bonne yote comment papa? Yote comment? Hein? Yote comment maman c'est qui bien? Yote comment chérie? Problème, vous savez ni le bundi? Hein? Comme l'aéroport. Tout ça, il fait check-in bien. Comme tout ceci check-in. Tout na salle d'attente, tu vendu. On va faire ça quelque chose. Il y a un directeur, il y a un béni à Pembe. Il a fait une lettre. Une lettre. Oh. Tu ne voyages pas. On va voyager na sali. Oh, pour voyager, j'ai passeport à bloquer. Le passeport nous a dit que bon après si on a un passeport, les 4 là, on a un passeport on a sac là. Ici lettre là. Non chérie, on ça passeport maintenant, on a un visa dans les 4. Au sali ni on li kam nini. Ici lettre après c'est là. Il y a suspension. Quoi? C'est là suspendu, moi na ça la voyage on les até na yebité. Cause nini chérie, cause nini suspendu nini angonza melanga oli kam nini. Oli kam nini. Oyeba. Après la lettre va combien de motif bakomi cause ya suspension te ozaka suspendi na nini papa na nini na aéroport na nini nzambe na ngai nzambe tokana boye te papa tokana boye te bandanga topambola kopesaki da mosala opokoli nzela voyage ka yo moko tosengaki na biso yo poto te tosengaki eloko te nzambe na bolingo na osali yango papa nini sekomi epekisa mobali nanga kende te nzambe te naniko te biloko nyonso to bosombaki bambisi nini c'est côté de la et que là na ozwango faut bazongisa te oui ça normal te papier ça normal te possible faire papier mais le visa fait le ozwa visa te ozwi visa ozwi billet okomi wana osali nini yo vous qui préféré à directeur na bino qui préféré chérie yebisanga olingi mosa bato kuna ala yebisanga yango ndi boma mboka soki mutalingi mosa ya mutu na mbongo bilo mibalana yango ndi boma mboka papa ça téléphone ça ta moi si moi là qui ça ngai ça bien ta moi c'est ça qui ça téléphone bien ta moi si kamnini zambe obenga ta mwasi opesi sanga boye na telefone papa sa mutu sanga boye na telefone papa kamnini nzambe nga vi oyo papa osomema biso na vi oyo nzambe na ngai nzambe likamnini papa
Natuna tunaka na porte moko ya blessé officiel. Ngai ye lokuli. Bokolo. Sasa mona bino basanza Kama na yaka liboso. Lopango ngo wapi? Kisasa sanza, kisasa soko tiaka référence na onjete okobunga. Esika njete ya kokotie yaraka koma banda koneta. Esika njete na lida me yaraka kokuta batene ya ba rezo. Makambo ngai nakuta inaona nakuti bana moko mibali na nzela na tuni bango no kuleke pa yana ngamo seka na yaka kala tula libuta muna yaka na tuni nasima kipenta bana loboko nasima bana loboko tango baba okite babite kende tsiri liboyo koti na pa bolo kini nono okomona aveni yango otuni na kome na nzela na moni sapato moko kitoko sapato wana na mekabo ya moseka ngabi sapato ya kitoko nazwi pe sapato wana meki fale nazwa na ngai yango sapato penda ya sika natiki nakoma na kwa wana mususu namoni lokolo mususu nazwi pe ntaba na kangisi yango singa na nini chance nde oyo zaki na mukongo nazongela sapato ezate nazonga isusu kuna na ntaba na ba sapato nyoso tu basukoli ngero ngipena kisasa na regret makasi tamu yote boye nango baibi ona njera kasi okindenge na lobite moima iya ezaka bakote wana kuna na ebite bana mibala yakatokoto nano bongolo ya solo wana penda yo yaka kisaso yi makambo ezole kaka na kisasa wapenda yo kotika taboka ngango na singa otika kisinzili na yo wana talela kota ba ngana epika ke na tiki ntaba na kangie na singa kokimate tokena no totsonga nano na sela kwa depuis olalaki na basapato nolongolo sapato olingi te nolongolo chemise olingi te olamuki na ntongo kaka boye papa oyo eza solution te papa nanga solution bazwa boye te oyo eza komibendela bamaladi batension basusi oyo ezalaka malamu te chéri oyo okomaki nango olobi nzambe moto apesaki c'est encore possible akobaola mpe motema ya directeur wana pour appuyer ta mususu privilège mususu maka mususu yo na conscience na oyebi ke osali lo monte chérie tika ko vivre na attitude oyo milinga ko papa oh sala bo souci na ere mataki mataka na mutu e ko pebisa pe vi na yo ochanga wapi oche tata mwasi na yo wapi kaninga linga ko makasi bongo tala nga pe mwasi na za pembeni. S'il te plaît chérie, s'il te plaît na bondi do na besoin de mon attitude doté. Na besoin de mon attitude doté à l'aise. Et ça l'a bien été papa. Hein? Ils ont fait du monde té. Non, ça va pas passer na ita oyo. Ça va passer sur na moni mobile na télémi a eu force na ya za la rango. Mobile na ya comme on lui trouver nyonso normal. Chérie,
yango na comprenaka te namonaka bato bambongo bazalaka baladi moko eba AVC bazalaka donzoka nde makambo eza nde mpasi boye s'il te plaît na pote tozanga na toli ya matembeli mais oza na kimia nozala nango ale pardon telema na boyi na ngai telema chéri te na boyi na ngai soki kozwa yango kobozwa yango ememaka na beta oyo nga na boyi nga vraiment na boyi nga na boyi nalingi na ngai te nalingi na ngai te papa pardon Nalité, chérie, pardon. Nani nous a osé papa. Je ne peux pas rester comme ça, je ne peux pas être chômeur. Ça va passer. Tika consiste la salle directeur on a nini. Moi je te crois. Moi je te crois. Ngana nzambe to ndimela. Na bande ko na tata moi sina obiso tozana to ndimela yo. Ça va passer. Hein? Oui, mais bon, on dit moi ça, mon tout papa. On koufa. Des aboulois mokili. Des aboulois mokili, chérie. Et aboulois mokili, directeur, on a beau tamara à directeur. À Komarama. C'est encore possible, moi je crois. Parce que je te connais, dengue aux années là. Ok, jamais vous se comporter ma vie. Pour ce ma bête là, qu'il fallait noter mon papier. À Kokate. À Kokate, ça qui montait ma vie.